Des routes super. Jeune, il y a un beau monde. Ah, tout ça à niveau il y a pont ya Mayanjili, esika oyo pont et Bukani, les beaux-arts au monde babandi déjà travaux ya ko réhabiliter office des routes bah qui ici déjà bango sur le terrain pour réhabiliter le plus vite possible pour déranger population au cas sous lobby population bakobima bakende misala na mbula ya lelo mbula oyo ebeti tellement makasi na ntongo ya lelo mbula ebandaki de 6h eya kosila na heure ya 13h30 nde mbula esili esali badega nde bomoni awa toza na pont ya mai Bukani mais esali nango badega te mutuka moko semaine passée nde emataki awa esilaki frein nde esalaki déjà batrace nde lelo mbula mpe tellement mai elukaka esika ya kotambola nde mai eye mpe lisusu ebuki yango moke nde office de route mpe baza déjà bazo bandi déjà mosala mpona kobongisa yango donc oyo eza fruit ya bato badirigeaki biso pendant 18 ans biloko basalelaki biso bapont oyo bapont ya bachinois na bango bacontrat basalaki bacontrat oyo eza ta na sens te à l'époque soki tokoki kose rappele moto azalaki kote ya office de route wana ntango mosusu asignaka bacontrat moko oyo eza ta na sens te ya kotonga bapont oyo pont eza na tala fondation vraiment batongeleli biso pont oyo je pense bino mo bozomona fondation batongeleli biso pont Fachi Béton, office de route, Aza sur le terrain, Aza déjà kosala musala pour na lobby, nzela ezala malamu, batuba le kapé malamu. Ah, tozali na Mayanjili, na Changu. Ah, tozali na Mayanjili na Changu. Kota bilo Kabila sala biso pendant 18 ans. Bon, oui, ils allaient vraiment espoir monene pour la Changu Mobimba. Bandi déjà pour ce babou. Comment la population passe sur le terrain. On a Kota la kaka, mon c'est ça qui s'est passé en voilà. Ah, bino mo bozomona lolenge mai ezoleka mpo oyo basalaka kala yango oyo bachinois baotaki kobakisela biso na régime ya Kabila nde bomoni ebandi déjà batrace nango donc mpo oyo basalela biso ya longtemps yango eza toujours efficace donc pont basalelaka biso kala yango oyo bozomona ebukani wana eza pont oyo bandeko na biso bachinois mpe bayaki kobakisa mpona koélargir prince ntango Kabila asalelaki biso nzela ya 4 bande nde babakisaki mwa eteni moke ya pont nde bomoni ebandi babuzo banango
Mais office de route a déjà sur le terrain, à ça pour nous réhabiliter le plus vite, le plus longtemps possible, de façon que ça là va dégager. Katika communication ya internet nyonso katika table nyonso wana procès tozali na pont ya mai ya njili esika oyo pont ebukani mokie, donc toza wana mpona kozwela bino toujours image bandeko nyonso ya Yoka Buzz TV. Omoni bino moko biloko oyo bandeko oyo basala biso pendant 18 ans baresultat nango yango oyo biloko moko ya bachinois contrairement bakenda kolukela biso ya bachinois, donc eza vraiment pasi, lelo tozosibir oyo lelo. Apeza batio eleka awa donc esika ebukani yango oyo ebukani awa batio mpe ya sepe eleka awa batio ya courant ya mai ya régie des eaux, donc bozomona baingénieur baza wana mpe babongisa mpona fo basala misala oyo le plus longtemps possible ebonga déjà po soki batiki kaka boye toriske nde tozanga mpongo nyonso mobimba. De route pe jeune yango bozomona bangin ya office de route po babanda déjà mabele mpe yango oyo babwaki ndeko. Bonjour. Bonjour papa. Tomoni a pont ebukani nini yango eza koleka? Papa pont oyo ebukani na problème ya suivi nde eza te. Banda basala yango balandela yango te. Ben mo beyaki nsima lobi esaida ba 5 jours de ben yana esilaka fo ya ebetana place wana ekrea trou wana ekrea bayaki bamonana bango mpe yango tie banégligent ngo bakenda. Lelo sikoyo Nzambe abeti elongo na mbula ebeti yango ne provoquer eloko boye. Sikoyo te provoquer eloko boye yango tomoni bango baye mpe basala yango lelo te baye bacaka na mabele baya basala yango nde te tomoni bango baya basala yango nde. Pont oyo eza pont oyo basalaki ntango Kabila bandeki kodirige bachinois bayaka mpona bilanga, chinois ayaka mpona bilanga, chinois ayaka te mpona basala baroute, chinois ayaka mpona lo na loso alo na biloko baye bapesi ye mamotonga tala soki biloko ya moto fo bapesa o bajaponais tali batonga poids lourd bato batonga poids lourd nde fo batonga place oyo batonga poids lourd ya japonais balongola bachinois tala yango wana eza na mama na riske yango mama na frontière ya district entre Tchangu na Mwamba oyo kabotisa so lelo ebukani seke tokomi bata babwata ya miti o riske eza po de kuna etikali ya toyebi te bambula ekontinue nde babandi osala yango daya boye bazala mpe mwa vitese ya osala yango esala mata pami ata insimene esala yango oso batiki yango boye nzambe moto abeca mbula programe mbula toyebi te tokola bino ya motu elani etu ebukani ezalaki kaka yango wana papa. Super.
Bon, on est déjà bandé Moussala. Ça peut passer Singapour. Papa changer la ne mususu. Papa dongola yesu. Papa tuke boyo ne ba pende ne ba pende bo. Efale kopalola nyonso komona profondeur ya libunja. Bakotia mabanga ti ata bazelo. Ah, peu bon, mon maille est débordé, donc mon maille est vraiment licolo. Le monde est posé, mais posé va des gars au bout. C'est qu'on a touché compter. C'est du boulot on a touché. Nous avons besoin en direct, nous avons base. Nous avons besoin de Karawa. Nous avons une image pour la vérité. Qu'est-ce qui se passe au juste? Pas un coïté. Nous avons besoin de Babilili. Ceux qui font un coïté, ils ont une partie après. Les 18 mois, le Boukani Moukier, puis qu'il y a le bêtis tellement macassé que ça m'a donc, office de route qui est sur le terrain pour lancer la moussala pour les frontières. Ah, tous la frontière, il y a Tchangou, dans l'immédiat. Donc, les frontières, on les a entrés à Tchangou. Donc, il faut pas le plus longtemps possible pour la Congo et les dégâts. Tu as sept pieds, tu as maï pézali. Donc, il faut voir ça dans le mango. Pour ça, nous permet de la risque, mais pour ça, nous avons rapport Bilili. Oh, bandeko bakititi na se mpona kotala réellement na se ya pont soki nini ezali mpona kotala fondation na se ya pont mai vraimen eza likolo mpe akoloba toza na direct na lokabasi eza na koloba nini papa babomisaka makambo mpo oyo banani basala yango bachinois bongo ndeni ekomi sikobuka na boye nano esali ata 20 ans te depuis bachinois bayotaki koréhabilite yango awa na 5 chantier ya Joseph Kabila
ezalaki motuka moko eyaki awa enyati sikoyo epale bourgmestre ya Nyamasi akosa lettre ba président gouverneur akosaki te na miniti oyo ntango toloba boye ntango mbula ye na ntongo retour epesi nde ekwei mbala moko mais tozosenga mpo na biso ata eza na miniti babandela ngo te ya zero mpo babongisa ngo bien babandela ngo ya zero babandela ngo lisusu mais sikoyo bato bakobanda okota ntango ndenge nisi babandela ngo ya zero basala nde banzela mosusu basala banzela mosusu nde po toza direct bazolanda na yoka basi nzela yoka nano nzela ezaka moko te banzela eza ebele na mito nde baza bakokanga awa bazobongisa kote mosusu bakreye nzela mosusu mpo mituka eleka so balingi message opesa na président Faci yango wana aya na politique bakreye banzela mosusu ya sika mpona kofacilite route oyo ya boulevard Lumumba ekoma mpe dégage. Ndeko bonjour. Ah toza na pama ya njili nini yango eza kose passe awa pose kobuka na mbula ya ntongo ya lelo po ebukani mais tozosenga na président Faci atala esika oyo biso baétudiant mingi tokendaka classe na kote ya likolo na kote ya ville mais soki ebukani biso na ntango tokozwa mwa kaka mwakoso ya kokenda classe te osenga na président Faci atela biso po ezali kaka nzela moko mpona biso baétudiant aéroport ya ndili ezali koto ekokango nyonso ta koto oyo ntango eza na lolele pascal kokende baluki nzela banzela ya boulevard Mobutu boulevard Lumumba donc eza parti moko ya boulevard Lumumba osenga na président Faci atela biso yango makasi atia liso esika oyo atia liso esika oyo bongo na bato batongaki yango na bato bapesaki babengaki bachina batonga message nio kopesaka te bango basala bien ewumele dire lorsque basali na moto azokufa mpona nini te yango ebukana mais il faut baréhabilite susu eloko bachinois batika banda epoke ya Mobutu kaka bote sikoyo kakaki combien d'année. Merci chef. Basengi kaka na chef de l'État a lancé programme Chile Gelou et banda déjà lobby batia pe programme ya kotonga banzela mosusu mpona kofacilite boulevard Lumumba oyo esali tellement bandeko mosusu mpe balobi ke ntango bambuteyage ezosalamaka nde mituka ezotrenaka likolo ya pont yango nde ezozala mpe parmi bakozi ya kokwea ya pont oyo donc population aza toujours wana mpona kolandela découvrir nini eza koleka pont yango oyo pont ya mai ya njili awa toza likolo ya pont ya mai ya njili esika oyo pont esali ya mpe kobuka na mokie donc population azosenga toujours na chef de l'état ameka kocreye banzela mosusu ya sika mpona kodégage un peu boulevard Lumumba oyo ezalaka surchargé na bambouteillage entrée ezalaka moko kabila atikeli biso kaka entrée moko mpona kokota na ntango mpo passe toujours awa na pont mai ya njili donc yango population azosenga toujours na chef de l'état ameka mpe kocreye banzela mosusu ya sika ekoma mpe bacreye nzela mosusu ata na niveau ya Kisensu nzela ya Kisensu kuna esika bomona ngomba wana eza bakocreye pont mosusu kuna po efacilitaka bato oyo bazowuta mbinza rond-point ngaba balekela kuna boye mpe kuna ezali ele toza eza ele ya Petro Congo ekanga mwana kinga bwa ezamu akoki kocreye mpe bapont mosusu nzela mosusu kuna moto wa uti ville akoki koleka déjà directement na pont ya Petro Congo kuna abimi Kulumba akei kote ya Pascal kuna aketi aéroport nde bomona ke ekodega ekosala mpe ke
boulevard pont oyo ezala pe moi dégagé na charge po ezomema charge monene mituka nyonso oyo fo eleka ekota ntango elekaka awa tala degré ya kilo oyo pont oyo ememaka awa donc tosenga na président Faci a créé banzela ya sika po emeka mpe kodégage mpe embouteillage po lelo embouteillage ekomi tellement makasi Kabila asignaki bacontrat na ye na bachinois baye batongeli biso banzela oyo batongi eza ya bakalite ya bien te so toke na niveau ya Kingabwa boulevard ya Kingabwa wana bomonake bajaponais batonga nzela moko kitoko soki bozotambola nzela eza tellement bien mais oyo ya boulevard Lumumba oyo bachinois batonga soki bozotambola bomonake nzela eza na mabulu ebele donc oyo Kabila afutaki biso pendant 18 ans yango tozomona lelo bonjour ndeko toza na pont ya njili awa tomoni pont ebukani tolingi toyeba banani batongaki pongo réellement bachinois batongaki pongo bayebi osala mosala te obedende biso bachinois nde bakosala mosala bachinois bayebi osala banzela te batelefone bitetukwaka abongo toya batepe okumeka obede basala mosala ovede asala mosala ebonga bon message oyo opesa na chef de l'état mpo bandeko mosusu balobi ke fo bacrée nde banzela sika mpona kodégage un peu boulevard Lumumba oyo ezalaka entrée principale moko mpona kokota na ntango osabe nzela moko ekobima mpe bote poalu po bazibaka epoalu bayaka bote katikati bama bakosi nzela te matete kata matete bakota katikati bakee na bote ezalaka chef de l'état ekoni banzela donc banzela bamikebele bamepai mais balobi bino mpe nde bamontare nde bozotya embouteillage mpo bomona embouteillage mais bokoti sens unique bino mpe bozoyede chef de l'état te mpona basens unique oyo bozokota yango nde ezoprovokele biso embouteillage mais au moment bokoti sans bocrée embouteillage jamais biso tosala lelili moko tookende bamiki kokota nde dele mais tomona bapays étranger ata embouteillage eza monte ozalaka na sens na yo embouteillage wa biso ayalikambo information bino biso bacherche moko akota bakoti ebomama bakila baleka tele mama na ça va même tondi yo botondi malobe yokani tozomona toza toujours tout près ya population oyo baza kose plaindre kaka basala banzela ya sika Kabila akosaki biso na 5 chantier baotonga banzela mais atongaki banzela mpe te asalela biso kaka aréhabilite kaka banzela kala oyo Mobutu atika wana à l'époque ndeti boulevard Lumumba oyo eza depuis babelge batika donc eza mpo bozomona ezwaka charge monene ya komema batonne bamilliers de tonnes elekaka chaque jour awa Kabila aziaki na politique te ya kobongisela biso ata banzela ya kokrele biso banzela oyo nano exista te yango tokosenga na chef de l'état oyo kombo na ye ezali Faci Beton ameka koyela biso banzela ya sika mpona koede population bameka mpe kotambola na bokebi nyonso mpo Congo eza ya bacongolais ntango population azokoka soki kocircule te mpona embouteillage eza déjà mabe donc chef de l'état bacrene biso banzela kaka nde topesi ide wana kuna na ele oyo toza oyo na nsima na nga na ngomba wana bozomona ezali ngomba ya Kisensu ekangami na Gilles ekei ti rond-point kuna na monga fula na rifla kuna bakocree nzela mosusu bato mosusu bakoki kokendaka na bango akende ndeti aza besoin kokende rond-point akokende nzela wana akozala oblige te ya kokima na boulevard Lumumba mais soki mutu oyo mpe aza na niveau ya Petro Congo na niveau ya Petro Congo boye so bacree mpe pont kuna omonake bana Petro Congo Pascal Mikondo bazala na facilité mpe ya koleka mpe kuna babimi boulevard po embouteillage esalamaka mingi na ntongo mpo bato baoke misala esalamaka mpe na butu mpo bato bauti misala baozonga donc oyo tokosenga na chef de l'état yango wana
babongisela biso kaka basala banzela ya sika mpona population acircule na bokebi nyonso na mboka na ye. Bomona bamateriele ye mpo babandaka kosala mosala yango kaka lelo mpo baza na temps koperdre te mpo fo misala esalama kaka lelo. Donc office de route aza déjà sur le terrain mpona kosala mosala. Bonjour ndeko. Tomoni ya pont ebukani nini sozo leka? Ebukani ya bale babonisa ngo nde. Babonisa ngo soso po eza nzela ya bato bakena poto babonisa ngo soso vraiment. Pongo banani batongaki yango? Bon, nayebi te naso babelge ngo nayebi te mpo kabila bafongola yebi nga bona kuna me nga mona nayebi te so babelge balobi tellement bachinois wana basalaka misala kuna babandaki deja koningisa mabele nde yango ekose lelo badega oyo wana toyebi te namona pe umele eza lelo te ngambo eza ngambo basala lelo te bana kaza babonisa yango soso ya nzela tokena bango nyonso bakena poto na nzela basala soso oyo bato kati ya mona monene okeke kitoko te po babongisela biso mosala ezala malamu. chef bongo banani batongaki pongo? Bachinois batongaki yango. Bachinois batongaki yango se basalaki mosala bien te baliaki mbongo apamba? nayebi te soki baliaki mbongo baliaki mbongo apamba bamisala ya moyo ka mbula moko kaka ebukani sikoyo sabelaki nde tokota ba 3e mois tokoma bale 20 wana bambula makasi 4e mois soki nzela kokatala mobimba. Bongo lelo opesa politique nini mpo na kodégage route oyo basala mpe baroute mosusu te oyo ezala avantage? Bon, eza bandeko na biso baprésident na biso eza po basala le plus vite ke ya kosorganize mwa route moko boye ezalaka oyo te ezala prince mosusu mpo mpe edecharge prince mpe eza bacharge ebele basala baroute mosusu edégage po tozaka na leprince kaka ya monene ende bazotifile yaka kaka boulevard Lumumba. Baza obligé obakisa ata 2 prince mpo seconde oyo ekoma 3. C'est normal bakosala yango mpona biso population le peuple d'abord. Le peuple d'abord. Bo mpona bato basalaki 18 ans olobi nini mpona na ndenge badirigeaki biso me bakoki kocréele biso banzela ya sika te? Bon, bato basalaki 18 ans wana deja ya bango deja eleki totala sikoyo oyo tozala yango sikoyo mosala ezalaki leta kosala mosala menesi ya bango eleki totala nde président na biso Fati Beton ayoka ata mawa na biso bacongolais elela ye ya trop. Merci chef Totondi Botoni. Merci papa. Oh, siya pinamagulu wapi? Ah, toza toujours likolo ya pont ya mai njili bomona pont eza pont origine ozo meka mpe bomona na mosika pont moko eza wana kote ya mabende wana origine ozo asalaka mwa pont na ye toyebi te soki banza batya pe nini likolo donc bomona la mesure mai ekomeli na pont wana donc mai eza vraiment na kodéborde makasi mpo mbula oyo ebeti lelo esali badégâts
badégâts oyo esali lelo na ville ya Kinshasa. Donc bozomona tokosenga vraiment na chef de l'état ameka mpe kotia bato oyo pression basalela biso vraiment misala oyo le plus vite possible. Donc ministre oyo aza habilité ya makambo oyo alandela vraiment basala mosala oyo mpona kodégage route oyo ezalaka route principale mpona kokota na district ya Tchango ezala vraiment dégage. Mituka mpe yango oyo eye ezoya toujours kaka koya mpona kobongisa na ndenge ya ravitaillement nde kaka bozomona. Fils de route aza wana ozi déjà bonjour ndeko. Ah toza likolo ya pont ya mai ya njili tomoni pont ebukani parti ndambu. Sérieusement, pont comment ebukani te. Parce qu'on a vérifié, on a tout dit, pont ebukani nango te. Mais là nango juste de likaka ya miri ya pont ebukani. Disons prince nde ebukani tout près ya pont. Mais pont osatingi nango tout eza normal. Pont eza normal, tout près ya pont de prince ebukani juste à l'entrée. Mais déjà au moment où ebukani pembeni ya fondation ya pont omona te koki kosala badégâts mosusu. Bon. On a chauffeur on va informer des il y a un effet de vitesse parce que sur les trois bandes moko tikali tu vas vite que les gars et pour causer un peu d'embouteillage mais des gars ils apportent la erreur de vitesse peut-être il y a la vitesse ma casse là il est directement au côté du couloir mais aussi on a vu aussi que on peut dire il y a le cas de ça donc mais par rapport au entrée principale les arts à mort en Tchango message junior au pèse na chef ça on ça il y a juste que la chauffeur on a mis trois un peu la compréhension. Donc déjà parti à ceux qui ont utilisé par exemple, dans la quartier un sorti qui monte. Vous voyez que nous sommes en bande du Congo de la forme ainsi. C'est mieux pour se préparer déjà que nous avant comme a déjà entré à Pédo Congo, pour que bande déjà moko, car il y a bande moko on a pour qu'il y ait qui est arrêté. Mais il y a aussi par exemple il mettait un problème.